merci. Et là dans ta présence, j'exalte ta puissance, ta gloire est mon partage. Toi le rocher d'usage, mes faibles mots te sanctifient, et mon esprit te magnifie. Seigneur, je te dis merci. Et si le monde me manque, mon cœur ne peut se taire. Mais si mon cœur se tait, alors mon silence t'adore. Car tout dans ton glorieux décor annonce que tu agis encore. Seigneur, je te dis merci. Ton amour en moi. Que Dieu vous bénisse pour que vous soyez. Et appelez tous ceux qui sont encore orges. Faites le signe que pas cassé à Télémi. Les choses doivent commencer maintenant. Et je vais vous dire ceci. Pensez à prier à la mission à l'élo. Pensez à prier à l'art du succès. L'art du succès. L'art du succès. Gloire à Dieu. Yes. L'art du succès. Donc, ils ont battu. Oh, bah, tambol kana samoy oh. Nyos ta sima ki daga liboso. Amen. Ils ont battu. Yes. Oh, bah, tambol kana samoy oh. A soufarate. A yebi échec te. A longola ba échec la vocabulaire na tous les jours. A longola ba raté. A longola la peur. A longola le découragement. Je gagne toujours. Yes. Et je gagnerai. Amen. Au nom de Jésus. Sur simple prière, je ne suis pas seul. Papa Nazana frère Martin Katoto, là frère Martin Shalom. Shalom papa. Tout ça aïe mon côté, tout ça frère Gloire Tchekela, frère Gloire Shalom. Shalom ancien. Oui, les lois du soutien au bon là. Pour biso tout ça pour la boya de fête. Biso pas la toboya kukabola gloire à Satan. Yes. Donc tika la ko pesa louange te. Donc tika ko pesa adoration te. Alléluia. Oya biso to kanga liboke. To kaba me pa nkolo. Amen. Au nom de Jésus. Faut voilà le livre na yo. Yo ka penser à prier. L'art du succès. Yes. Et maintenant Luc 4 verset 5 à 8. Luc 4, versets 5 à 8. Ça, c'est la parole du Maître. Ça, c'est une parole qui ne retourne jamais à Dieu sans avoir fait ce à quoi elle a été destinée. Yes. La parole est puissante de toutes ses vertus. Amen. Tika, dans la lecture. Luc 4, 5 à 8, je lis au nom de Jésus. Jésus lui répondit. Il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Ok. Donc, le verset 5. Le diable l'ayant élevé, lui montra en un instant tous les royaumes de la terre. À la question de la terre, mais tous les royaumes de la terre. Retenez ça. Et lui dit, je te donnerai toute cette puissance et la gloire de ces royaumes. Car elle m'a été donnée. Je la donne à qui je veux. Si donc tu te prosternes devant moi, elle sera toute à toi. Jésus lui répondit, il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Partant de ce texte, l'art du succès. Yes. L'art du succès. Dans la mission, on a vu mission la ni na lingisa o Yesu. Amen. Comme fana Yesu. Amen. Alléluia. À tel point que on comprend que tu as perdu beaucoup de temps. Que au tambola que la samoy oyo, au tikala ko yeba été. Pesanga amen. Amen. Bakisa amen encore. Amen. Et
etalisi biso que Satan a fait ça succès. Pour ayebisi Yesu, ce que kumba melinga alakisi le royaume de la terre. Satan a fait ça succès. Après ça peut pas tout succès, ba ningisa mokili, ba tika pe ba kombo. Mais comme sa mission a toujours été voler, égorger et détruire, ba tout nyonso na tout, ba sila mabe, ba lela na suka. Or, Jésus aussi donne le succès. Amen. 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 Il est écrit la bénédiction de l'Éternel. Yes. Enrichie. Alléluia. Et elle ne se fait suivre d'aucun chagrin. Alléluia. Son continent sema Yesu. Et qui a péché au succès. Succès wana. Bana, Amen. Bakoko, Amen. Bakokolo, Amen. et de génération à génération. Yes. Et qu'on a été dans le souci à ta moko te. Il y a les lots. Prière la mission. Quelles que soient tes adversités, quelles que soient les oppositions, quelles que soient les oppressions, il y a l'art du succès. On l'a trouvé où? Dans la parole de Dieu. Il y a ngana. Afin que tout ça la rencontre. Na sema o efongola ka succès par la prière. Pesa ngamen. Soko tikali mobola. Oko sa sa butute. Malgré bonne volonté là yo. Malgré wa $100 onozwaka. Oko sunga butute. Okweya. Muta sunga kaza oya bibi. Oya bibi si mutu. Nzamba pamboliye. Il est écrit. Nako pambola yo. Ekoka yo. Pe okoka o pe sakabatu. Ça c'est notre Dieu. Voilà pourquoi tu as dit au bout de la siko. Prière n'a biso ezo banda siko. Tozo banda prière on a na texte nini. Deutéronome 30 verset 19. Fongola documento. Deutéronome 30, tikanga mopela fongola. Ngamo ko pela sa nini na fongola oyanga documento parce que Deutéronome 30 verset 19. Alléluia. Alléluia. Lecture. Yango. J'en prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. Nzamba petit témoin moko, le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie. Amen. Afin que tu vives, toi et ta postérité. Intention la liboso. Ndimbola ya verset o ezali. Ndimbola verset o. Ça la choix. Yes. Alléluia. Oh, ça la choix. Il y a un récit. Il y a un succès. Ton choix, il y a un échoué. Nzamba la bien sûr a témoin le ciel et la terre. A tcheli bosso d'ailleurs la vie et la mort. A tcheli bosso la bénédiction et la malédiction. Mais à souffler en lui, choisis la vie. Amen. Afin que tu vives toi et ta postérité. Yes. Bien aimé, au quand même ça les leurs ont ça la choix. J'ai choisi la vie. J'ai choisi la vie, Jésus. J'ai choisi Jésus. J'ai choisi la vie. Les verbes qui font cette chair. Les verbes qui soutiennent toutes choses. Toute la création. J'ai choisi Jésus pour réussir, pour avoir le succès dans ce monde. Père, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Yesu.
toponi Yo noza yo papa mobikisi. na libota Yo na noza biso makasi na Yawe biso. topona yo Kutu na Yawe lelo, topona biso yo. topona yo Yo no pamba saba te. boy. Yo no Biso topona yo po toyebi yo nopesa kabomo. Biso topona yo po toyebi ete opesaka solution. Yango butu na lelo toye kobondela. Yo nde mopesi bomo. Yo nde mopesi na nyonso. Yango butu na lelo toponi yo. Toza na raison ya kopona yo. Toza na raison ya kolinga yo. Parce que yo ndo pesaka bomo. Yo ndo pesaka elikia. Yo ndo pambolaka. Yo ndo changeaka ba citation. Yango butu na lelo toponi yo. Mabota na biso toponi yo. Na bavi na biso toponi yo. Parce que toyebi ete yo nde mobikisi. Yo nde mokangoli. Yo nde mopamboli. Yo nde mopesi solution. Yo ndo pesaka nyonso. Yo ndo pesaka elikia. Yo ndo pesaka bomoi. Toza na raison ya kolinga yo. Toza na raison ya kosepela na yo. Toza na raison ya kopona yo. Yo ndo pesaka solution. Yo ndo pesaka bomoi. Yo ndo pesaka elikia. Yo ndo pesaka ba solution na ba problème. Yango toye koloba na yo. Toza na raison ya kopona yo. Yo ndo za nyonso ya biso. Yo ndo za makasi na biso. Yo ndo za appui na biso. Topona yo pamba te. Po toyebi opesaka solution. Yango tozobondela na butu na lelo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Yo ndo pesaka elikia. Yo ndo pesaka bomoi. Yango toza na raison ya kopona yo. Topona yo pamba te. Toyeba yo pamba te. Tozala shwa malamu ya koyeba yo. Tozala shwa malamu ya koluka yo. Tozala shwa malamu yawe ya koyeba yo. Yango butu na lelo. Totatoli yango. Totatoli yango. Toyebi yo. Toponi yo pamba te. Yo ndo pesaka bomoi. Esika bomoi ezali te. Esika elikia ezali te. Yo ndo pesaka elikia. Yo ndo pesaka bomoi. Yango topamboli yo. Yango topona yo. Yango tozala shwa malamu ya koyeba yo. Yango tozala shwa malamu ya kokangama na yo. Ozoloba na Nzambe na yeba yo pamba te. Ozoloba na Nzambe na sala shwa malamu koyeba yo. Parce que yo ndo pesaka elikia. Yo ndo pesaka makasi. Yo ndo pesaka bomoi na mabota. Mabota oyo ezanga bomoi. Yesu yo pesaka bomoi. Yango tozala raison ya kopona yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Butu ya lelo. Topona yo pamba te. Toyeba yo pamba te. Toluka yo pamba te. Tolanda yo pamba te. Po toyebi. Yo ndo za mobikisi. Yo ndo za mokangoli. Yo ndo za mopamboli na biso. Yango butu na lelo toye kotatola yango. Yango butu na lelo toye kobondela. Ozoloba na Nzambe. Na yeba yo pamba te. Esiko ozali ozopesa maboko. Ozobondela. Ozoloba na Nzambe butu na lelo nazobondela epa na yo. Paske na yebi. Yo za makasi nanga. Oza appui nanga. Oza esengo nanga. Yango na yeba yo. Yango na kona yo. Yango na sala shwa malamu. Ya kolanda yo. Ya koyeba yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Alléluia. Au nom de Jésus. bien-aimé, tofongo la Bible na biso. Na Jean 15 verset 5. Jean 15 verset 5 bandeko. Alléluia. Ça c'est la parole de Dieu. Ça c'est la parole de Dieu. Jean 15 verset 5. Ce que vous avez je suis le cep. Yes. Vous êtes les sarments. Amen. Celui qui demeure en moi, en qui je demeure, porte beaucoup de fruits. Amen. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Amen. Si tu demeures en moi, et moi je demeure en vous, vous portez beaucoup de fruits. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Yes. Amen. Amen. C'est Jésus qui parle. Abi, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Dans la Bible, dans Psaume 127, verset 1, on a sa citation.
Dans cette citation, pour y est pas puissance de l'Iloba. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Celui qui bâtit là où j'ai bâti fait un travail en vain. Celui qui veille là où je ne veille fait un travail veille en vain. Yes. Ça c'est Dieu. Pendant qu'on complète ce verset dans Philippiens 4:13, j'appuie tout par celui qui me fortifie. Amen. T'es la bien-aimée. Valera lilobo. Loba Yesu na vie na nga ozala mandaté. La formule au sambela, mais je compte sur mon oncle, je compte sur mon chef, je compte sur mes relations, je compte sur mes capacités. Non. Sans moi, il y a mon face à face à Jésus. Yes. Ignore ce que tu es. Ignore ce que tu as comme relation. Ignore ce que tu as comme bagage. Tu n'as que Jésus. Abi sans moi, abi sans diplôme, abi sans moi, vous ne pouvez rien faire. Yes. Bien aimé, tu as l'art du succès. Nous avons opéré dans l'art du succès. Amen. Après prier, et là, quand Dieu se massacre dans la vie, et qu'on soit vie. Amen. Personne amène bien. Amen. Amen. Et si quelqu'un m'a rappelé à Nyongo, on nous laisse ça. Amen. Personne amène bien. Amen. Ouais. L'art du succès. On se dit ça, yes, na vie na nga. Plan B, zate. Yes. Yes, ne bandeli. Yes, na suka. Yes, cointi coin. Yes, na seti di kolo. Moussaka kayo. J'appuie tout par celui qui me fortifie. Parce que toi qui vas me fortifier, c'est par toi que je puise mon énergie. La kombo na Yesu papa. Kutuna lelo na ye komonde la epa na yo. Pona bomo inanga pona libota nanga. Kaka yo. Soki yo te biso tokobala te. Soki yo te biso tokobonga te. Papa kaka yo. Pona bomo inanga kaka yo. Pona bandeko nanga kaka yo. Pona libota nanga kaka yo. Soki yo te biso tokobonga te. Yango toye kobondele pa na yo butuna lelo. Ozoloba na Nzambe soki yo te mosusu aza te. Soki yo te mosusu aza te na libota nanga. Soki yo te biso tokobala te. Soki yo za te biso tokobonga te. Soki yo za te bisale kozala te. Yesu kaka yo. Yesu kaka yo. Pona problema mabota na biso. Kaka yo. Pona mabana na mabota na biso. Kaka yo. Pona ba voyage na mabota na biso. Kaka yo. Pona bozi na libota na biso. Kaka yo. Kaka yo. Soki yo te Yesu. Mosusu azali te. Soki yo te Yesu. Biso tokokende liboso te. Toza kaka na yo. Toza kaka na yo. Toza na moto te. Kaka yo. Yo ne apui na biso. Yo ne lipamboli na biso. Yo ne bozi na biso. Yo ne richesse na biso. Toza na bisika biso tokobeta porte te. Eza na bisika biso tokotalela te. Eza na bisika biso tokolela te. Kaka yo. Kaka yo. Kaka yo. Kaka yo. Soki yo te Yesu. Mosusu azali te. Soki yo te Yesu. Oya kosalela biso azali te. Soki yo te Yesu. Biso tokobonga te. Soki yo te Yesu. Biso tokosala te. Soki yo te Yesu. Biso tokokende liboso te. Yesu toza kaka na yo. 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 Ozobondela. Ozoloba na Nzambe mpona libota nanga. Soki yo te mosusu aza te. Yo soki yo sali te oya kosala aza te. Soki yo pesi mabala te oya kopesa azali te. Soki yo pesi misala te oya kopesa misala azali te. Soki yo pesi bamboko te oya kopesa biso bamboko azali te. Soki yo saleli biso te oya kosalela biso aza te. Soki olongoli marano eumeli na libota na biso te oya kolongola ngo azali te. Soki yo te Yesu oya kolongola kufa azali te. Yesu yo nozali sekwa. Yo noza reservation na biso. Yo noza lipamboli na biso. Yo noza bomoi na biso. Yango toye kobondela. Ozobeta maboko ozobondela esika ozali. Ozobeta maboko ozobondela esika ozali. Ozoloba na Nzambe butu na lelo. Toza kaka na yo. Toza kaka na yo.
yo nde lisungi na biso, yo nde lisungi na biso, yo nde appui na biso, yo nde résurrection na biso, yo nde lisekwa na biso. Soki yo te omo eza te na libota na nga, soki yo te Yesu misala eza te na libota na nga, soki yo te Yesu mabale kokota te, soki yo te Yesu biso tokobala te, soki yo te Yesu biso tokosala te, soki yo te Yesu biso tokozwa misala te, soki yo te Yesu biso tokozwa voyage te. Yango tozotatola yango, ozobondela, ozoloba na Nzambe, naza kaka na yo, mpe nazalaka kaka na yo, mpe natalela kaka yo, mpe nakonta kaka na yo, bomoi na nga elikya na nga ezalaka na yo, elikya na nga eza na papa te, eza na mama te, eza na noko te, eza na mama kulutu te, eza na koko te, eza kaka yo, elikya na nga ezali yo, elikya na nga ezali yo, espoir na nga ya suka ezali yo, elikya na nga ya suka ezali yo, Yesu kaka yo, Yesu kaka yo, mpona libota na nga kaka yo, mpona misala na nga kaka yo, mpona mabala na biso kaka yo, mpona bavoyage na biso kaka yo. Yango toye kotatola yango, toza kaka na yo, toza kaka na yo, toza kaka na yo, toza kaka na yo. Yo nde appui, yo nde appui, yo nde appui, yo nde appui, yo nde fondation ya bomoi na nga, yo nde fondation ya libota na nga. Soki yo sali te Yesu, oya kosala zali te, soki yo pesi misala te, oya kopesa zali te, soki yo pesi mabala te, oya kopesa zali te, soki yo pesi mituka te, oya kopesa zali te, soki yo pesi bandako te Yesu, oya kopesa zali te. Yo nde appui, yo nde appui, yo nde solution, yo nde solution. Yesu kaka yo, Yesu kaka yo, totalera kaka yo. Elike na biso ezali Jésus, elike na biso ezali Jésus, elike na biso Yesu kaka yo, Yesu natalelaka yo, Yesu ngai gloire, natalelaka yo, natalelaka mokili te, natalelaka bato te, natalelaka yo, parce que nayebi yo nde solution, yo nde appui, yo nde pilier na nga, yo nde pilier na nga, yo nde fondation, yo nde lisekwa, Yesu Kristo, alléluia. Bien-aimé, et ça, la moutumoko a écouté sa reproche. Alors, bino, oh, licencié, gradué, il y a posé un contre-université. La vité, bisoma, tu vas à l'université. Yes. N'est-ce pas tellement diplôme, koba eza, koba kopalanga te. Mais total sakabatu, que n'aba université, de tout ce qui est homme. Jésus a dit, il y a des choses qui te seront impossibles. Yes. Il y a des médecins qui meurent de la maladie. Oui. Il y a des juristes qui sont en prison. Ouais. Il y a des économistes qui sont pauvres. Ah, ce n'est pas le diplôme. Nous croyons à un Dieu puissant. Amen. Maître de temps et de circonstances. Yes. Parce qu'il est écrit, il a dit, la course n'est pas toujours aux agiles, ni les pains aux intelligents, ni la bataille aux vaillants. Tout dépend pour eux de temps et de circonstances. Amen. Voilà pourquoi, quand nous prions, nous faisons abstraction de tout ce que nous sommes, de tout ce que nous avons, pour laisser la place à celui qui est l'alpha Yes. et l'oméga. Alléluia. Celui qui prend un dirigeant de la poussière et le fait asseoir parmi les grands. Amen. Celui qui impose sa volonté. Yes. Celui qui dit oui, quand il dit oui, personne dira non. Amen. Ah, personne amène bien. Amen. Amen. Voyons ce Dieu-là. Yes. Voilà pourquoi j'ai une mission pour toi. Narolingi sao Yesu. Amen. Yesoyo. Yesoyo. Avanda. Faut la documento. Eloba. 1 Corinthiens 3, verset 6. 1 Corinthiens 3, verset 6. Alléluia. Bien-aimé. Ça, c'est la parole de Dieu. Yes. Je te confie que ça ne rate jamais. Amen. Oui. 1 Corinthiens 3, verset 6. J'ai planté, Apollos a arrosé, mais Dieu a fait croître. Amen. Alléluia. J'ai planté, Yes. Apollos a arrosé, Alléluia. mais Dieu a fait croître. Amen.
Kenya verset 9. Tanda verset 9 sikoyeba. Roseke ya kababa. Totangi 6. To balu sikona 9. 6 me baluka 9. Car nous sommes ouvriers avec Dieu. Amen. Vous êtes les champs de Dieu. Yes. L'édifice de Dieu. Pesa amen. Amen. Yoka ndimbola. Ndimbola ezaboy. Tala. Oh, nyos de sala. Et qu'on ratete. Amen. Yes. N'a pas confiance. On modifie l'attitude de tous les jours. Et que tout ce que tu fais, tu es ouvrier avec Jésus. Amen. Tu es ouvrier avec Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Tu es ouvrier avec Christ. Amen. Et Christ n'a jamais échoué. Yes. Toi aussi, tu n'échoueras Jamais. Amen. Réalité, Zali, Ève nyoso yoko banda. Alléluia. Mutako songo en charge ezanzambe. Amen. Akomemengo tie koko kisama. Yes. Pesa amen bien. Amen. Plus jamais ba cycle yako tika ba chantier. Yes. Plus jamais ba cycle ya ba avortement. Plus jamais ba cycle au bandi fiancé 4-4. Plus jamais ba cycle au bandi progresser pour souke bambani. Plus jamais de cycle aucun porte pas reflux qui n'a passé familial. Plus jamais. Plus jamais de cycle au d'accord foot plus jamais. Plus jamais. Yes. Maintenant là, Yes. tu es ouvrier avec Christ. Amen. Que la grâce qui est à cette parole ait affecté ta vie. Amen. Impacté ta vie. Amen. Transformer ta vie. Yes. À une vie de succès. Ozo bonde là. Nyos na kosala. Eko simba. Dieu est avec moi. Papa na kombo na Yesu butuna lelo nazobondele pa na yo nazotatola yango ngai gloire eloko nyonso tu na kosala ekosimba libala ekosimba maternité ekosimba misala ekosimba ozobeta maboko ozobondela yango ozoyebisa Nzambe eloko nyonso tu o mwana kosala ezala bafere ekorate te ekosimba ezala démarche ya voyage bakoescroke nga mbongo voyage bakoescroke ngai mbongo te voyage ekosimba na kombo na Yesu ozobeta maboko ozotatola yango ozoloba Nzambe butu na lelo ozoloba papa butu na lelo eloko nyonso tu ngana kosala ekoresi eloko moko te ngana kosala ekosimba te nyonso tu maboko na ngai ekosimba ekopambwama eloko nyonso tu libota na ngai ekosala ekokende liboso libala na ngai ekosuka na fiançailles te libala na ngai ekosimba ngana kosimba bana ozobeta maboko ozotatola yango ozoloba nyonso tu ngana kosala ekokende liboso nyonso tu ngana kosala ekosimba ozoloba kolo butu na lelo eloko nyonso tu ngana kosala ekosimba ngai gloire eloko nyonso tu ngana kobanda ekokende liboso ekosimba ngai gloire eloko nyonso tu nakosimba na maboko na nga ekorate te ekokokisama ekosimba ozobeta maboko ozobondela Nzambe ozobeta maboko ozoyebisa Nzambe ozoloba na Nzambe eloko nyonso tu ngai bayati na kosala ekosimba ekokende liboso ozotatola yango ozotatola yango eloko moko te ngana kosala ekosimba te nyonso tu ngana kosimba ekokende liboso libala ekosimba libala ekosimba libala ekosimba libala ekosimba voyage ekosimba affaire ekosimba ekomarche voyage ekosimba ozobeta maboko ozobondela ozoyebisa Nzambe ngana kotikala na sete nyonso tu ngana kobanda ekomata likolo baprojet na kobanda ekokende liboso bafere na kobanda ekozinda te ekokende likolo ekomata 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 business na nga ekomata ekotikala na sete na kombo na Yesu ozotatola yango ozotatola yango ozoloba na Nzambe papa business na kobanda ekoshue te ekozinda te ekomata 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 soki na bandi démarche voyage bakoescroke ngai te ekosimba soki na bandi fiançailles ekosuka na nzela te
ekokisama na kombo na Yesu. Yesu akokoma nango na suka. Ekosuka na nzela te. Libala nanga ekokufa te. Ekosimba na kombo na Yesu. Libala nanga ekokende mosika. Ekosuka na nzela te. Ekomata. Ekomata. Ozobeta maboko ozotatola yango. Ozoloba papa butuna lelo. Nazotatola na bomoi nanga. Échec ekozala partage nanga ete. Échec eza partage ya ba projet nanga ete. Échec eza partage ya business nanga ete. Business nanga ekomata. Affaire nanga ekokende liboso. Ekozonga nsima te. Kelasi nanga ekosimba. Échec eza partage nanga ete. Nakobanda kotonga ndako. Nakosilisa ndako wana na suka. Ekosuka na nzela te. Ekosuka na nzela te. Na kombo na Yesu. Ozobeta maboko. Ozobondela. Ozotatola yango. Ozoloba ngana kobala. Libala nanga ekosuka na nzela te. Ozotatola yango. Ngana kokende liboso. Ngana kokende liboso. Réussite eza partage nanga. Échec eza partage nanga ite. Échec eza partage ya libota nanga ite. Échec eza partage nanga ite. Ozotatola yango. Ozotatola yango. Na kombo na Yesu. Yesu Christ. Amen. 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 Alléluia. Avec assurance. Toyebi nandi tondimela. Dukumete loba. Psaume 73 verset 15. Psaume 75 verset 73 verset 15. 73 15 bien aimé. To bondela dukumete lo. Toyebi nani tondimela. Toyebi nani abenga biso. Toyebi azwa biso wapi. Nous avons une histoire avec ces dieux. Lecture. Si je disais, je veux parler comme eux, voici, je trairai la race de tes enfants. Oh, ça c'est la parole de Dieu. Si je disais, je veux parler comme eux, voici, je trairai la race de tes enfants. Mon Dieu, hey, tu n'es pas monsieur tout le monde. Alléluia. Tu n'es pas monsieur tout le monde, je répète. Tu es un peuple acquis, un peuple mis à part. Ta vie va démontrer les vertus de celui qui a appelé du ténèbre à son admirable lumière. Amen. Force de cette parole. Au bon de la bouille. Tala. Nakoloba sous le langage de Yona Zampiaka. Yes. Alléluia. Comment tu vas sur l'empire? Camarade Nayo. Comment tu vas sauter qui s'azamoto? Bisoto par la foi, avec espérance, plein d'amour. Yes. Dans le pro camarade foi, la de Malouba. Espérance, le monde en a mis. Et puis d'un cœur plein d'amour. Alléluia. Ozo bon de l'ozoloba. Langage de mokilo ngolobangote. Langage de maladie. Yes. Langage de désespoir. Langage de tokufagak. Oh langage de ne moito s'en sortir te. Langage de tout va très bien. Amen. Tout va très bien. Yes. Tout va très bien. Amen. Pourquoi? Je sais en qui j'ai cru. Dans la histoire de Nzambo, Aoutalanga Musika, Namona Makambo, on a telemi. De la même manière, la crise de la vie d'Angaï, Abibi Sangaï, Oyope, et Obangi Sangate. Je sais en qui j'ai cru. Ce qui n'a pas Bango, n'a pas trahi race, Yabal Nzambe. Aboué, Fioti, Tika, ma Fioti. Yes. Aboué, ma vimbi, et Vimba. Amen. Au nom de Jésus. Bonika bongo na bongo te. Bonika bongo te. Grâce sur grâce. Yes. Alléluia. Na kombo na Yesu papa. Na monoko na ngai langage échec ekobima te. Na monoko na ngai kaka maloba ya reside ekobima. Ozobeta maboko ozobondela. Ozoloba na Nzambe. Ana aza célibataire te. Ana aza maladie te. Naza chômeur te. Ozobeta maboko ozobondela. Ozoloba ngai fura naza
célibataire te. Ozolo bangai gloire naza célibataire te. Ozolo bangai naza chômeur te. Ozolo ba échec et sans partage na ngai te. Ozolo ba pauvreté et sans partage na ngai te. Ozolo ba célibat et sans partage na ngai te. Ozobeta maboko ozotatola yango. Ozolo ba soki batu bakozanga. Ngana kozanga te. Soki batu bakozwa te. Ngana kozwa. Bien que ça partage na ngai te na kombo na Yesu. Soki batu bakozala piaka. Ngana kozala piaka te. Soki batu bakozanga bongo. Ngana kozanga bongo te. Soki batu bakozwa libala te. Ngana kozwa libala na kombo na Yesu. Ngana kobala par la foi na kombo na Yesu. Ata batu bazoloba ba situation eza compliqué. Ngana kobala par la foi. Ozobeta maboko ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe échec eza partage na ngai te. Ozoloba na Nzambe pauvreté eza ya ngai te. Maladie eza ya ngai te. Réussite eza partage na nga. Bénédiction eza partage na nga. Mandako eza partage na nga. Ozobeta maboko ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe kutu na lelo ngai gloire échec eza partage na ngai te. Ngai gloire célibat eza partage na ngai te. Ozobondela ozoloba na libota na yo. Ozoloba na famille na yo. Échec eza ya biso te. Ozoloba na libota na yo. Pauvreté eza ya biso te. Ozoloba na libota na yo. Maladie eza ya biso te. Ozotatola yango. Ozotatola yango. Ozotatola yango. Ozotatola yango. Ozoloba biloko mabe eza partage na libota na ngai te. Ozoloba maladie na libota na ngai ekokota te. Maladie eza partage na libota na ngai te. Ouf eza partage na libota na ngai te. Richesse eza partage na biso. Échec eza partage na bandeko na ngai te. Ozobeta maboko ozobondela. Ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe ntango bato bakolela nga na kolela te. Ntango bato bakozanga nga na kozanga te. Ntango bato bakoyeba te basala nini ngai ekozala partage na ngai te. Parce que yo oza na nga. Parce que yo tambolaka na nga. Ozobeta maboko ozobondela. Ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe nga na kobonga. Nga na kokende liboso. Nga na kobala. Nga na kosimba bana. Nga na kovoyage. Makambo minene eza partage na nga. Makambo asi eza ya ngai te. Makambo likolo eza partage na nga. Ozobeta maboko ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe kutu na lelo na libota na nga échec ekozala te. Na libota na nga maladie ekokota te. Na libota na nga blocage ekokota te. Ozobeta maboko ozotatola yango. Ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe échec eza ya ngai te. Esika bakopimela bato nga bakopimela ngai te. Ntango bato bakolela nga nakolela te. Parce que Yesu azalaka na nga. Parce que natambolaka na Nzambe. Naza na elikya. Naza na foi. Naza na kondima. Kenga na kobonga. Naza na kondima. Kenga na kobala. Naza na kondima. Kenga na kokende liboso. Ozobeta maboko. Ozotatola yango. Ozotatola yango. Ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe échec eza ya ngai te. Échec eza partage na ngai te. Ouf eza partage ya libota na ngai te. Échec eza partage ya bandeko na ngai te. Échec eza ya biso te. Ozobeta maboko ozobondela. Ozotatola yango. Ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe nga na kokende liboso. Nga na kokende liboso. Nga na kosala makambo minene. Baprojet na nga ekosimba na kombo na Yesu. Ozotatola yango. Maladie eza ya yo te. Célibat eza ya yo te. Échec eza ya yo te. Pauvreté eza ya yo te. Stérilité eza ya yo te. Kozanga eza ya yo te. Ata bato bazolela crise. Mais crise eza partage na yo te. Papa crise eza partage na ngai te. Ata bato bazolela crise. Ata bato bazolela crise ezali. Mais ngai mpo na ngai gloire. Crise eza partage na ngai te. Partage ya libota na ngai te. Yesu Christo, alléluia. Amen. Bien-aimé, l'art du succès. Yes. Alléluia. Texte de base de Luc 4. Deuxième tentation, il y a diable auprès de Jésus. En matière comme à la question, tous les royaumes de la terre, Abisoko Fuka Melinga, Okumba Melinga, na Pesuam. Ezanga.
Au monde, l'art du succès. Yesu a prouvé que sans apport, il y a Satan. Dans la vie, non, tu peux avoir des succès. Amen. Personne amen bien. Amen. Amen. Si tu as l'art du succès, Yes. donc la prière à l'élo, nan Zambé, ils ont beaucoup de cycle de chèque. Amen. Amen. Prière à l'élo. Alléluia. Tu sauras Yes. que Jésus n'est pas resté dans le tombeau. Il est avec nous. Alléluia. Pour accomplir sa parole. Amen. Partout tu vas l'appliquer. Yes. Personne n'amène mi balé. Amen. Mi sacré kami balé. Amen. Amen. Au nom de Jésus. Tala total batu oba tambola kina Nzambe. 1 Samuel 18 verset 5. 1 Samuel 18 verset 5. Donc on a 5, donc on a 14 15. Tala yo bandi ma histoire na Nzambe te. Et ça, battu, il au temple de Nzambe, peut avoir un succès. Yes. Et comme il tourne à yo, le colon s'est décidé. On répond favorablement à rendez-vous à prière à l'élo. Parfois, du soir, il y a samedi 24 heures. Au roman Nzambe. Amen. Amen. Personne n'amène bien. Amen. Dans la texte, c'est ça la lecture. Oh, mais comment? Nzambe a biso. Bible dit, David allait et réussissait partout où l'envoyait Saoul. Yes. David allait et réussissait partout où l'envoyait Saoul. Amen. Il fut mis par Saoul à la tête des gens de guerre. Et il plaisait à tout le peuple, même aux serviteurs de Saoul. Tika, dans le rôle du combat de David, ça la lecture n'angaï. 1, 2, 3. Firmait, allait et réussissait partout. L'envoyer la vie. Yes. Alléluia. Il fut mis à la tête des gens de guerre. Il plaisait à tout le peuple, même aux serviteurs de Saoul, même aux serviteurs du roi. Sautez tout le verset 14 à 15. Tout comme un loba. Ça, c'est pas la parole d'un homme. Ça, c'est la parole de Dieu. Yes. 14, on a 15. Et vendit sa pensée. Ça, c'est David. Il réussissait dans toutes ces entreprises. Et l'Éternel était avec lui. Amen. Il réussissait dans toutes ces entreprises. Alléluia. Mystère d'Inesana. Et l'Éternel était avec lui. Amen. Alléluia. Saoul voya. Il faut qu'il y ait un témoin. Yes. Oui. Alléluia. Amen. Voyait qu'il réussissait toujours. Avait peur de lui. Alléluia. Yokan Dimbola. Ndimbola ezani a verset 1. Tala. Yo. Tu es l'ambassadeur du Christ sur cette terre. Yes. Amen. Eli Koloba. Christ, à la droite du Père, a représenté yo. Yo sur la terre, a représenté auprès de Dieu dans les cieux. Yo sur la terre, a représenté Christ devant les hommes. Amen. Devant le monde. Yes. Personne amen. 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 Et c'est cette qualité de vie qu'on souhaitait. Yes. Tu restes Alléluia. dans toute cette tu entreprends. Amen. Amen. Pourquoi? Parce que Dieu est avec toi. Ce n'est plus moi qui vis. C'est Christ qui vit en moi. Alléluia. Amen. Alléluia. Nana komi fana Yesu te Yesu bolingo na ye epesa liboma Yesu tala Christ en nous espérance de la gloire. Amen. Na parcours à vie na yo. Il y aura un temps pour espérance et le facteur temps. Na 4 au coup de la pomme à gauche à droite. Mais ce qui est vrai aux ana rencontre la gloire dans la vie na yo. Yes. Amen. Personne amen. Amen. Bantu bakotala balulu azo réussir na mamu nyonso azo sala. Na bazo tindo pas encore au réussir. Ba koti na bisika bikauka et réussir. Mais comment? Bien aimé, bondela. Le Christ est avec moi. Na ba la gloire la vie na ngai. Chaque pas vie na ngai. Et c'est la pas à gloire. Yes. Gloire, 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 gloire. Et réussite nga beta kakeli kolomo kibako lukayon nzambe
Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Christ kati nanga. Gloire banda kotambola nanga. Gloire banda kolokalizeka. Ozobeta maboko ozobondela. Ozoloba na libota nanga gloire ya. Ozoloba na musala nanga gloire ya. Ozoloba na ba projet nanga gloire ya. Ozoloba na ba préparatif nanga libala gloire ya. Ozoyebisa Nzambe. Gloire kota. Gloire kota. Gloire kota. Ozoloba na Nzambe gloire na yo. Eya na boko nanga. Gloire na yo. Eya na musala nanga. Gloire na yo. Ekota na ba projet nanga. Ozobeta maboko. Ozobondela. Ozotatola yango. Ozotatola yango. Ozoloba Yesu kati nanga. Gloire na yo. Etambola nanga. Gloire na yo. E accompagner nga. Gloire na yo. E localiser nga. Gloire na yo. Na musala nanga. Gloire na yo. Na ba projet nanga. Gloire na yo. Na libala nanga. Gloire na yo. Na ba préparatif nanga ya libala. Gloire na yo. Ekota. Gloire na yo eya. Gloire na yo eya. Gloire na yo eya. Gloire na yo eya. Na libota nanga. Kutu na lelo. Gloire ekota. Gloire ekota. Gloire ekota. Na musala na yo. Gloire ekota. Na libala na yo. Gloire ekota. Na ba projet na yo. Gloire eya. Na business na yo. Gloire eya. Esiko tekaka. Esiko salaka. Gloire ekota. Na ndako na yo. Gloire ekota. Lelo. Gloire ekota. Na fiançailles na yo. Gloire ekota. Na libala na yo. Gloire ekota. Ozobeta maboko ozobondela. Ozoyebisa Nzambe. Kutu na lelo. Christ kati nanga. Gloire ekota. Gloire ya. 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 Epesa musala. Epesa voyage. Epesa promotion. Gloire ekota. Na business na yo. Na baffaire na yo. Gloire ekota. Gloire ekota. Ozobeta maboko. Ozotatola yango. Ozoloba sirse. Sirse kota. Sirse kota. Na musala na yo. Sirse ya. Na business na yo. Sirse ya. Na baffaire na yo. Sirse ya. Ozoyebisa Nzambe. Sirse na musala nanga. Sirse na business nanga. Sirse na ba projet nanga. Sirse na libala nanga. Sirse na fiançailles nanga. Sirse na kobota nanga. Ozobeta maboko. Ozobondela. Ozoyebisa Nzambe. Sirse ekota na maternité nanga. Sirse ekota na libala nanga. Sirse ekota na fiançailles nanga. Ozobeta maboko. Ozobondela. Ozotatola yango. Ozoyebisa Nzambe. Sirse ekota. Sirse ekota. Sirse ekota. Na mosala nanga na sengi sirse. Na business nanga na sengi sirse. Na ba projet nanga sirse. Na libota nanga. Na fiancé nanga. Sirse eya. Sirse eya. Ozotatola yango. Ozobondela. Ozoyebisa Nzambe. Na libota nanga. Sirse ekota. Sirse efanda. Sirse eya. Eya. Na libala sirse eya. Na beside sirse eya. Na ba projet sirse eya. Na business sirse eya. Ozobeta maboko. Ozobondela. Sirse ekota. Na maternité sirse ekota. Sirse na promotion. Sirse na mosala. Sirse eya na business. Sirse eya. Na kombo na Yesu. Ozotatola yango. Sirse ekota. Sirse ekota. Na kombo na Yesu. Na libala na yo. Sirse eya. Na fiançailles na yo. Sirse eya. Ozobeta maboko. Ozobondela. Ozotatola yango. Sirse ekota. Sirse eya. Sirse eya. Sirse eya. Na kombo na Yesu. Jésus. Tala. David a kufa comme tangu na yo. Amen. Amen. Ah oui. David a kufa mais Nzamba a kufa te. Yes. Je suis Dieu, je ne change pas. Alléluia. Oh, le même Dieu. Oh, après ça qui succède à David. Il lui restait dans toute cette entreprise. Yes. Ce même Dieu te fasse réussir. Amen. O te kangubo réussir. Amen. O te kanino réussir. Amen. Succès comme un second na yo. Au nom de Jésus. Bien-aimé, faute de temps. Tosukiwana. Tosukiwana, pendant que vous savez bien-aimé, tu as préparé prière ma 4 semaines prochaines à l'église de Mangembo. Qu'on rate rendez-vous à montagne de transfiguration.
Mardi à minuit, nous sommes dans jeûne et prière. Donc, on dit qu'à des heures de solution, nous sommes de notre côté. Nous avons lâché prise. Nous avons libéré ma bénédiction. Nous avons libéré grâce. Oh, l'andibiso. Au nom de Jésus. Merci, tu peux s'y bailler. Alléluia. Ouais. Prochaine rencontre, tu na parfum du soir. Merci.